Amen. Maria lo sacó. O doni gracia. Mon bon jazalina yo. A bénisse et voya vasi pansan. A bénisse périe sous moi nawayo. Santa Maria, mama watambe. Samela poya biso basumuki. Sikawa po tamwa liwana biso. Amen. Tiempo na tata pela mwana amaya limo santu. Lo vole zavako libanela. Pe sikawa. Pe obide kubi sonseko. Amen. Mokoji, yote la biso mawa. Biso bato basumuki. Milimo mawa nidika omoto. Oya ngolu ya nzambe. Amen. Yesu a fue impo ya bozito bwa kuzu. A kobi zela ya ye ya bolosu. Zoto etondi na makila mafimbu bamobeteki. Moto mwaye molati ekoti ya nsuzi.
azangi bokasi ezali de bozito bwa masumu bwa biso bosali de akweya masumu mabiso makweisi mwana wa nzambe omabele bandeko tosenga motema bosengi tosambela Kristu yo oyo okweyaka na bozito bwa mabe mabiso pe otelemeki mpo ya kolongisa biso tokobondela yo okende epai ya baebanso bazali yo se ya bozito bwa lisumu na ntina te bazongela nzela ya yo pesa biso nguya ya elimo santu mpo te elongo na yo tomeme kuruze ya botawu ya biso yo oyo ozali mokonzi obileko biso nseko amen tata wa biso ozali oli
na mpasi okati ya motema mwayo mwa bomama kasi ontikali kozala tango miso omwango mwa nzambe tala te oboso bwa mpasi bokwake mipemi mekano totia mokolo moko te teme na bolingo bwa nzambe ona yezu mwana wa yo bokonzi boso mbeke mobiso obileko biso teko amen tata wa biso ozali yo likolo bato bakumisa nkombo ya yo limbisa mapema biso lokola biso tokolimbisaka banima salisa biso tondima masengenga te mpe obikisa biso mabema nso na yo mokonzi nguya na nkembo obileko biso nseko amen maria losako odoni grasia mokonzi azali na yo abenisi yo yambo ya basi banso abenisi mpe yezu mwana wa yo sante maria mama wa nzambe sambela mpo ya biso